Voilà, bonjour, bonsoir, partout où vous êtes dans le monde, je vous salue. Ça va dépendre de l'heure que vous allez suivre cette petite analyse. Tozo sala ndenge to sala kaka mikolo nyonso. Na pesi bino ba bon dimanche bande konanga bisika nyonso bozwami na monde. Nazo sala petite analyse oyo poto mekato solola. Ndenge to solola kaka likambo surtout oyo toza nango mikolo ya ba déception, c'est-à-dire mibali bazoboya basi. Donc titre na biso ka ndenge bomoni mibali na biso ba congolais belé bazo décevoir bandeko na biso pe ya ba congolaise ebele. Et surtout ba oyo nazolinga na sola vraiment na ba oyo baza na media ba oyo ba ndenge tolobaka pa biso ba yebani déjà na media baza un peu ba vedette ba lekaka na ba télévision ba lekaka na ba internet ba sala ba émission to ba yambaka bango to bazali ba femme star ya comme ça ba femme vedette na communauté bango nazolinga na s'adresser na bango lelo pona kopesa kaka moi conseil ya muke parce que conseil babo ya kangote conseil ezalaka gratuit ou tu prends ou tu laisses ezaka ko finga na te ezaka ko solola na kati ya famille parce que famille solola kate bandeko nanga ezali famille lisusu te parce que dans chaque famille il faut dialogue ezala. Tout le monde attend à ba foyer. Ce qui dialogue ezate ezalaka pasi ba foyer ya bongo. Alors, to mekana solo na bandeko nanga pona likambo oyo ya ba déception ya mikolo eza ebele na kati ya communauté na biso. Donc bandeko nangai ya basi. Balobaka liboso, dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Donc, dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Mutu oyo ovandi na ye. Okoki kozala te bozalaki na ye, mais bozo tambola nzela mokote. Mutu bozo tambola nzela mokote, bokoki kozala na ye ensemble te. Tant que ofandaki na mutu wana, tant que bosalaki ba mois ou ba année o bosali ensemble, et que ake kotika yo atiki yo, c'est que il y avait quelque chose e bande ko attirer bino bozala ensemble. Alors je vais vous donner un petit conseil. L'air oza mwasi. Ezate ke mobali tout o ako se présenter liboso na yo, nde ako mobali ako bala te. Ezate ke mobali nyoso ako se présenter liboso na yo, nde ako mi mobali yako lakisa peut-être na media te. Parce que yo peut-être aussi osali mwa kombo na yo, oyebite soki ndeko wana zo ya po ayebana. Sima na yo, ayebite ke ba effort nini oyo osalaki po ke bato batanga yo na kombo ya bato bazo tanga manakati ya communauté na biso, que ça soit dans les bons ou dans les mauvais sens. Mais batanga quand même kombo na yo. Oyebite ndeko wana aye pourquoi? Eza juste pour a profiter na moi oran na yo wana na moi moto na yo wana te. Alors avant o présenter mutu wana, pour que ozala toza quand même babantu parce que biso toye baka ki bobantu l'air moi problème ko to komi babantu mais l'air bana basi bazo sala ba makambo ki bobantu na biso toye baka ngote toza quand même babantu mutu akoki koya kaka lelo na vie na yo mbala moko mutu akoki koya kaka boye na vie na bolimbisanga mutu akoki koya kaka na vie na yo kaka lelo boye mbala moko o présenter ye na communauté na yo. Parce que oyebi na no mutu wana te, tu n'as pas encore eu le temps d'étudier la personne. Mais comment on présenter na communauté? Parce que ndenge tolobaka biso nyonso, tolobaka tout le temps que toza babantu. Que bebantu wana neza toza na soni. Soki tolobi toza babantu ezalaka mingi tozo linga tolobake tozalaka na soni, toyoka ka soni, toza bato toza tolinga désordre te, to amindele te toza bantu, c'est-à-dire toza batu ya soni. Alors l'air mutu aye ko linga yo. Ndeko nanga zwa temps ya ko étudier mutu wana. Yeba élément ayeli nini? Est-ce qu'il y a la compatibilité entre bino mibale? Est-ce que compatibilité ezali? Est-ce que ba comportement oyo linga ke pa mobali est-ce que aza nango? Avant o présenter ye na kati ya société na communauté na yo. Pourquoi il faut éviter ça? Parce que pas biso ba bantu. Et pas biso ezalaka moi ce qui a présenté déjà mibali 2-3, moi so na ba bengi déjà ndumba. Ce que comme o ka banze beaucoup de choses mabako benga yo se meki mbala boni. Biloko wana okuta ngo pa mindele te zake pa biso.
Alors ndenge toza ba communauté oyo eza ba bantu toyoka soni et puis faute ezalaka mingi pa ya basi. Alors bandeko nanga basi faut salaka attention toyeba ko kabolaka ba vie privée na ba vie populaire ou professionnelle na bato oyo basalaka peut-être bayeba na communauté basalaka ba vidéo to je ne sais pas quoi. Alors avant de présenter mutu, prends le temps de connaître la personne. Est-ce que nayebi mutu? Est-ce que aye réellement parce que alinginga? Est-ce que compatibilité ezali entre nga na ye? Est-ce que tokoki kozala ensemble? C'est pas pour rien que mundela salaka avant alinga moi si fois tout na yo osalaka nini dans la vie. Parce qu'il veut savoir si ozana bagou ya batu oyo ya lingaka, si ozana sens et responsabilité, si ozana cette capacité à se prendre en charge. Ce qui total mingi omona basi oyo, ce qui na lobaka, ce qui olingi mobali ya bien aya na vie na yo. Po basi ebele balobaka oka ngana za na chance te na kuta na kana batu ya mabe. Te omoni po mutu ya mabe wana aya epa na yo ndeko nanga. C'est que a étudié ki yo amoni ke yo na ebo ko vanda. Amona ki légèreté peut-être na kati na yo. Amona ki ke moi légèreté ezali. Akoki koya sakani na yo, olakisi epe na media, ayebani pe abimi, sans ke asala effort, batu pe batangi pe kombo na ye, ba fingi pe ye, ba lobeli pe ye, ba zui pe tan ya kosele ba analyse. Pourquoi? Parce que yo présenta qui est na kati ya communauté. Alors, avant au présenter mutu na kati ya communauté na yo, il faut prendre d'abord ton temps. Parce que oyebite loko nini ya yeli. La kisa ye ke oza responsable. Tout na ye osa la kanini. Objectif na yo eza nini. Qu'est-ce que tu veux de moi? Et loko nini okutie pa na ngai o ezala ki peut-être pas maman na bana na yo te. To okutie pa na ngai o ezala ki pas fille mususu te. Prouve-moi ça. Et tout ça la bande konanga ça prend du temps. Ezouaka temps. Ezate ke beaucoup te na mutu na boîte bobimi mbala moko kola le pa na ye lobe komo présenter bato tala mobali na ngai to linga surtout biso banwa to linga ba terme wana to ka soni koloba o copain na nga o likangu na nga to benga ngona lingala to ka soni o kaka mobali okomo benge déjà mobali o la li 2 jours e pa na okomo benge mobali o a mobali na yo te mobali na yo ezali oyo aye na famille na yo aye ko simba ko tsenga loboko no na famille na yo ba cérémonie na biso ya kibantu esalemi ba para ba meli masanga ba para ba simbi mwa chweke ba para ba seki ba zuyo ba pesi yo mobali wana nde akomi mobali na yo. Mais tant que abimisi infranté azali likangu na yo donc yo na ye bozo sala ekobo. Et ne te permet pas ya muto bosa kane ekobo o présenter déjà na média. O yebite ke muto na ya ki peut-être pona ko yeba na po mibali mikolo ba vie échanger na comprendre 21e siècle o toko toza nango na 2021 o. Do mibali ba komo sala makambo basi babande ko sala bande ko nanga basi to fongola miso mibali ebele ba komo sala o basi babande ko sala liboso ko luka mwasi ayebani ko luka mobali ayebani ko luka mobali azana mbongo. Dans notre communauté on a l'impression que donc ba rôle se renverser quoi mibali ne ba komi ko luka basi oyo baza ba yebani na communauté baza un peu ba vedette na kati ya communauté. Mibale mso ba luka basi oyo ba komi baza na mbongo. Alors ndeko nanga yo surtout oyo oza exposé parce que oza vedette na kati ya communauté na yo. Il faut faire attention. Mutu nyoso wa yende okiko présenter ye boete. Parce que tant que aza pembeni na yo automatiquement batu bakotanga kombo na ye. Opesi ye ki vedette oyo anyokwa melite ayebite au moment oyebi ba penser na yete. Bandeko nanga to présentaka mutu nyoso te zwa temps ya ko yeba mutu wana. Zwa temps ya ko étudier comportement ya mutu wana. Est-ce que réellement il vient pour moi? Est-ce que réellement ayeli penza ki alinginga? Est-ce que réellement nakovanda na mutu oyo? L'air siko monike e komi sérieux à se présenter na famille na bino balie ba meli masanga balie ba zuba cadeau oyo ezalaka na ba famille na biso. Là tu peux maintenant présenter cet homme là. Que tala mobali nanga ye oyo. Parce que ba déception eza obele batona bazoya baye bani bakei baye batu balobeli bango bakei
oh ezo salir yo peut-être oza non ndumba te ozo linga mutu moko boye bo vanda na ye mais du fait que présenter ye déjà na kati ya communauté lere mutu wana akei ozwi mususu opresente bakomi loba bakobenga yo simeki malaboni bakomi koloba bakomi kobenga yo ndumba babiloko wana okoki kogere yango na coulisse lere omoni ke komi prêt mobali abali yo présente lui mais tant que abali yo te bandeko nanga ko présenter ye te parce que ebele bakomi koya pona ba aventure bakomi koya pona ba aventure lobi nango koya ko dénigrer non azalaki boye bakoye biso kaka dis-moi qui tu fréquentes je te dirai qui tu es po ayaki ko draguer oza mibali musu bazala penza tali mwasi obite ono ko draguer te azo mona esprit na yo na façon na oka koloba na façon, la façon que tu te comportes, na façon ya ko loba ko s'exprimer, na façon ya ko bimisa ba idée na yo, donc na ba pensée na yo, na musika ka zo taloka na écran na ye, to na téléphone na lobi, celui-là je peux même pas oser. Donc to mi pesa moi kilo wana ba mama na biso bazala ki nango. To mi ezate ke soko zo komi ko ya na media, nde il faut tia ba piercing, nde il faut tia je ne sais pas quoi, nde il faut loba lokola mutu aza ko exciter mibali, nde loba lokola mutu ozo luka mibali balinga yo non. Loba oye ko lobele oye ko sala analyse, oye ko lobele loko moko boy. Mais parle normalement au lobby na yo et puis aussi ici. Mais la façon dont ils s'exprimer, dès que ba mibali wana, ya ba pamba wana, bayaka ko draguer bino. Et puis bino bo pesi litoi, al mutu bolali ne ka 2 jours. Ba moko komo présenter na média, o tala mobali na ngai. O yebi na note ke ayeli nini. Avant de présenter mobali na kati ya communauté, tu dois prendre d'abord ton temps. Il faut étudier mutuango. Est-ce que réellement c'est lui? Est-ce que réellement il vient il m'aime? Est-ce que réellement à quoi décevoir ngate? Est-ce que réellement donc tout le nini nini yango aussi au kangi pembeni pour que eza la déception te. Et loko nini et assuré yo déjà que oko présenter loko la mobile non na média. Lobi bako benga yo ka ndumba. Pourquoi? Parce que vous présentez les lots, lobby vous présentez oza non dumbate. Yo kanisa ki ayeli sérieux. Ya ki po aye bana. Alors pour éviter ça bande konanga, bo traiter ka ba makambo wana na coulisse. Il faut ye bana no bagarde funi nozui. Elakisi yo relema ke muto yo aza sérieux. Avant que apese lo mbongo alibala te. Pourquoi monsieur peut commis à sali no à se présenter à sali fiançailles. Okomi ko présenter ka mobile no akoma ko coucher no ka ndenge alingi pour na présentation non. Ou bien to tikali ba kopena ko présenter na ba média te juste parce que ala te so bag ya fiançailles non. Ba to combien ba soka na ba bag ya fiançailles na communauté na biso. Alors tu attends que ce mari là a officialisé yo nde présenter ye. Po bande konanga mibali bele ba komi ko ya juste po baya ko yebana. Ba komi ko ya juste po baya ko sambwisa parce que to yebi mutu mwindu biso ba africain susu na biso zalaka to linga mutu to zalaka ba mbinzo to linga mususu amatate. Do il faut yo kitisa yo diminuer ye. Eza biloko mindele ba sala ate. Bango soki ndeko na bango moko ba zui chance moko boy ya ko mata ko yebana na communauté na bango ba pesa kaye ba tiki la kaye chance wana. Et puis, bah, si respect na chance ne wana. Parce que c'est pas donné à tout le monde que batunyo so batanga ka kombo na yo. Na katia communauté na bino. Eza déjà chance. Eza déjà étoile. Mais na communauté na biso mon bala kwa pesa bina ya ka ko diminuer. Alors, vous savez déjà que batu bazo ya po basala bino mabe. Eza ba film so mona asi abota kine bana na. Mais mutu moko boye ka ko sakana na yo, ozo présenta kaye na ba media, aussi omi boteli no bana na yo. Mais traiter na en coulisses. Comment nous nous comportons parfois comme des gamins? Parce que na media na biso à ce que tali bien ba tout ça ba entre ba adultes il y a pas des enfants. Alors, osana âge à puberté, osana 16 ans. Pourquoi tu es pressé de présenter la communauté mobile oyo à la kisio ba à la kisio ba assurance mon côté qui à lingio? Parce qu'on dit l'amour n'existe pas, Kofi Ayembango. Ce sont des preuves d'amour. Preuve ni la question qui a lingio. Ba preuve pas biso ba bantu ezalaka ko bima na famille à moi si, ko sala geste na famille à moi si. Comme ça, moi si wana
famille na yo na ya ye bako respecter bino. Bako respecter yo lokola mobali na ye, bako respecter famille ya mobali, bako respecter mwasi lokola mwasi na yo. Alors, eloko moko oyo ezalaka épreuve ya amour na biso ba africain parce que tozala mibali penzo ba pesa basi ba cadeau te baze ebelete. Mais di fait ya kokende tina suka, c'est-à-dire kokende ko bima na famille ya mwasi et puis ko sala ba cérémonie oyo to sala kawana ya ba dot wana. Et pesa ka valeur et puis et ça la ka assira eza assurance na yo mwasi. Là okoki ko présenter na ba vidéo na yo ko présenter na ba makambo ozo sa. Mais mutu abimisa na ata infanté. Bo vandi nano kaka soki 2 semaines 3 semaines. O bandi ko lakisa mobali na ngai bo lera ko ya ko tika yo. Lobi oye na mususu mobali na nga batu bakolo bengo mbala moko ndumba. O chine pa ndumba. Ozo ebande ko gérer période o ya kuliste. Vi nyoso ezalaka na étape. Étape ya liboso ezani. Bokutana ki na mutu. A invité on a restaurant boke bolé. O bandi ko poser ba question. O lingi nini. O ye pona nini. Parce que l'âge que moi je n'ai plus envie de m'aventurer. Nazo luka une relation sérieuse. Parce que je veux maintenant être chez moi. Il faut être clair avec quelqu'un. L'air besoin on a coulisse. Ce qui a le bino, moi je n'ai pas encore le temps. Je voulais seulement qu'on soit des amis. Donc tu peux dire ok, mais en coulisses na ko bimisa yo te. Donc il faut savoir dialoguer. Eza eloko o ezanga kabiso. Bana basi ebele na kati ya ba media na biso, kati ya communauté na biso, bazo benga mabandumba me ba bandumba te. Juste parce qu'il a changé mi l'idée toi. Tala ka nzembo wana bako benga yo se meki mbala boni. Biloko bongo okuta ngoka na ba communauté na biso parce que toza bantu. Et pas biso moi c'est okoza na ba mibali 3 4 7 te. Oko présenter mibali idée 3 te. Ba komi ko yembelo ba benga yo se meki mbala boni. Alors les filles bon gérer nano ba situation na boza ba gamine te. Boza déjà ba responsable. Vous avez la bouche et les pensées pour penser, la bouche pour parler. Motoye ki alingi yo zoa le temps. Zoa temps po solo la na ye. Yeba oyeli nini. Ndeko nanga olingi nini. Oyebi nga. Nasala kananga ba video nanga Facebook. Nazana bato balandaka nga. Alors, bato nasina ebe nanga na bato nanga 5-10 oyo balandanga. Na lingi telelo ba mona na présenter André, lobi kuna na présenter Vincent, lobi kuna na présenter Yannick, lobi kuna na présenter Patrick, na lingi yangote. Alors, dis-moi pourquoi tu viens. Ngai nazo lingi sous ba relation ya boete, na lingi relation sérieuse. Alors, ce qui a lingi relation sérieuse, akeko se présenter na famille na bino, abalio, abimisi bongo alibala, okomi mwasi na ye. Biso to benga ka mutu nyoso mobali na nga, non. Aza mobali na yo te, aza likangu na yo. Parce que mobali na yo ezali mutu oyo ba famille ba fandaki, famille ya mwasi na famille ya mobali ba vandi. C'est ça mobali na yo. Famille na yo ba vandi na famille ya mobali wana ba mbongo ebimi, ba cérémonie na biso to sala ka ba bantu eza kutu na Bible. Comme ça okay na respect nyoso, mobali wana mutu nyoso ko respecter ozana mobali na yo. Ezo salema mingi na communauté na biso, que ça soit en Afrique, que ça soit ici. Moi j'ai l'impression que mibalo wana bazoya parce que baebi ke ba fille oyo bana basi oyo bayeba déjà na ba média. Bana basi oyo soki obimi na ye okoye bana. Oh bosala ki na bino ba effort makasi po bokoma ba niveau bozali. Alors mutu moko okiko ya kakate po aya ko sambiso ko bebi sa leur réputation. Bande ngana nalo ba toujours dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Parce que soki oza mutu oyo o tambola kana droiture. En tout cas, mutu oyo aye pona ba aventure. Oyo alati ba slim. Oko remarquer kaka premier jour que non, c'est pas celui-là que moi j'ai cherché. Nyoso pe yaka na dialogue. Solo na mutu wana yeba ayeli nini. Ngana linga ka boy. Pona kozwa mutu a niveau na il faut dialogue ezala. Mutu azo réfléchir ndenge yo lingi bozala. Il faut dialogue ezala. Bande konanga ndenge tokola katozaka obota milelo, lobi obandi kongoloma, lobi kuno bandi kotambola, lobi kuno baptindi na maternelle, lobi kuno bandi classe, lobi kuno zui diplôme, lobi kuno ken université. Et exactement l'air tokoma mikolo eza bongo. Yo mutu oza na 35 ans, oza na 30 ans, oza na 40 ans, oza na 50 ans. Okoki ko se comporter jamais lokola gamine ya 16 ans. Non. Parce que ezo seza bo kibo moto na yo, comme mona lokola pit. Okoki jamais ko s'habiller comme une gamine de 16 ans juste parce que on le cadeva caméra.
Juste parce que olobaka na bato osalaka moi life non 3 5 10 personnes batalio mbala moko komi mbenga star otobolia ba Angeline Jolie baza ba star bomona batobola esika non ba Kim Kardashian baza ba vrai star bomona batobola na ba lolemo na ba nini pona kotia ba piercing non parce que c'est pas piercing qui fait que oza la star ezalaka capacité na yo ya intellectuelle. Ce que tu dégages, ce que tu fais sortir dans ta bouche, ba stratégie ozozwa po batu ba sepela na makambo ozoloba nde komatso ko komisa yo star. Eza pressing te ce qui pressing boloba kawana, ce qui ba tatouage pété. Parce que moni nde konanga tatouage wana oti yango lelo, mais les lozola muka âge zo avancé. Imagine toi maintenant, obikinga na mi tuna kana ba place na bino. Imagine toi maintenant okomi na 50 à 60 ans. Toloba 70 ans na ba tatouage tala ndenge ba koko na yo ba yo kasoni siko mwana no azana ta okendo zwa bana na classe te atindi mama kendo zo elanga bana yo zo na kabaka ta tatouage a na été moyo tambola boyezate parce que poso bandi ko kita tala ba poso na biso elembaka élasticité o nzamba tia na nzoto elembaka lere lembi e bandi ko kita siko yo na kabaka ta tatu na ebite soki awa soki place ni botia ka ba tatu na bino. Bon, ok, ce que je mwana ya mwana na école, na bakamande bazo kama bazo tuna o koko na yo ya ndenge nini. To pusaka ba réflexion na biso musika le to sa makam. Ozui pressing, soki pressing, o bandi awa. Ndeko nanga, siko lero komi na 70 ans. Imaginez siko pressing, soki pressing na yo wana. E komi ko bangisa ba koko na yo. Ba komi o kasoni ko tambola na yo. Oki oza star oza na babiloko nyonso wana te. Ozo obligé te que parce que olekaka na media nde okolinga mututu ako se présenter liboso non. Tu as le droit de dire non. Zwa temps ya ko étudier mutu. Pourquoi on ne prend plus ce temps-là? Ya ko étudier, o réfléchir au tali. Parce que bato basalaka akute nango lelo azui lelo bolambi lelo bolie lelo. Ezala bana ba 16 ans. Ba gamine. Na media na biso tozana ba gamine te. Ce sont des grandes personnalités, des grandes mamans. Tout ça quand même, ba maman mikolo, tout ça là, attention. Même bande qu'on a vu sur ba théâtre, même bande qu'on a vu sur ba salle, ba film, même bande qu'on a vu sur ba musicienne. Parce que mibali ba tombo ki na ndenge ya koya, aye ko lukaliye bani pa mwasi moko boye, ale akei na ye. Après ba komo benga mwasi wana, oko benga maseme ki mbalaboni. O mobali unde ayaki kaka aye, po akitisaka ndeko ne ya mwasi, epi akei na ye. Azata na projet moko te na yo. Bande konanga, ava obimisa mutu, même pas ba camarade. Yeba nano, eloko compatibilité nini boza nango, nini yango ezo sang sabino. Et là, on est les autres, ils ont assuré que c'est lui. Tout ça là pour y bango, il faut dialoguer avec la personne. Okoki kozala kaka mama ka loko langa boye, okoki ozwa mutu moko boye, azana ba dressing, azana ba soki na ba chignon, azana azola ta soki ba slim. Ozo mona ke concordance ezate. Donc aza mutu moko alateli yo kaka bongo te alatela kane bana basi nyonso bongo po ayebi ke basi ya mikolo yo surtout balikaka mingi na ba media balinga ba biloko ya bongo. Mobali atkangi chignon a mobali te. Je vous dis, aza mobali te pona mwasi oyo azolinga azala stable. Bango nyonso te mais la majorité. Ndenge to tambolaka na majorité na kati ya démocratie ya monde toza nango, alors faut ko talaka la majorité est lobby boy c'est que oyaza mobali nga no kozwati. Zwata ya kosola na ye tika ye nano na kulisi kuna sala kama kambono bande ko sala tika ye kuna sima na yo si relema ya ki pona bolingo et puis olakisaka ye na ba media te okoye bango kaka soki ayela ki bolingo soki pe ayela ki bolingo te boko kabona bino bosuki kana ndenge ya kulisi kuna e ko salir ki bo personnalité na yo ti. Parce que le problème c'est de salir la personnalité de quelqu'un. Bande ko na biso mbali bazo salir ba personnalité belé bande ko na biso belé ya basi. Aye na eka pona koyeba na tiki mwasi ne na poto na bana na ye alaki ete ye wana ba Kevin ko akene na kin ake ko sala mariage kuna po ba mona ka zo bima na film moko boye ya théâtre fi ya yebani boye na boye pona azo donc ya zo landa a ora ya mutuana azo landa étoile ya mutuana po ya bima sima étoile ya mutuana donc azo camoufler étoile na yo. Alors ce qui to yebi ko gérer biloko wana te
ekobanda kosalaka biso ka pasi tosalaka baanalyse mpona biloko wana. C'est à vous, oyo bozala no ba célibataire. Exacte que ce que vous célibataire, il faut jouer n'importe qui. Te. Okoza no célibataire, mais au luki choix. Bande konanga, po mutu abala, mobali o ya guna ye, mobali o ya arevaka. Ezaka par rapport au comportement na yo esili. Tu n'es pas obligé que parce que R leki, age leki, bakolobanga boy, il faut na jouer n'importe qui. Te. Dekonanga, parce que vie ezakaka libala te. Bo limbisanga na ndenge ya mabete. Yo moko nano yeba nano ko se prendre en charge. Yo moko nano yeba nano ko zala indépendante. Alors l'air mobile akoya akuti ki indépendante na yo wana. Akuti discipline na kati na yo. Soki azaya mabe akovanda une semaine. Parce que discipline okute pa na yo eko kimisa ye. Discipline toi d'abord. Yeba eloko nino lingi. Utilise tes capacités intellectuelles. Tiens ordre na kati ya vie na yo. Mutu amabe akosala une semaine. Akokima ye morba oyote. Parce que batalaka, c'est loka ndenge zo se comporter. Soki akuti oza stable. Oza non stable parce qu'il y a des femmes oyo bazana mibalité mais baza stable. Stabilité za mobilité. Finalité pe ya vie ya mutu za libalate. Si c'était comme ça, tout le monde allait se marier. Basi bele bazaki pembeni ya Jésus ba Marie Magdalene bani bazalaka ba marié te po place moko te na balobi okoma mbali na bangote mais bazana kati ya Bible lelo parce que c'est ta tête, c'est tes pensées ndeko komisa yo mutu liboso ya bato ba sere religieux ba do pesa biso ba cour na ba internat to banako respecter bango makasi bazaka marié te façon yo za komi ozali ko se comporter ndeko tinda bato ba respecter yo. Moi, j'ai une tante, elle ne s'est jamais mariée. Mais cette tante-là, elle a comme côté salamaka famille na bisote sans qu'il y ait azala. Parce que ayebi komi pe sa respect. Ayebi ko se comporter. Bato bele bakansaka po bato ba se respecter nga, il faut na bala. Okoki kubala n'importe qui te. Pourquoi? Parce que âge poussani. On a commis na 35 ans, il faut na bala okendo lokota mutu moko boy. Lelo bali lobi okabwani, lelo bali lobi okabwani. Pourquoi? Parce que tu n'as pas eu le temps d'étudier la personne. Tozo vraiment temps ko étudier bato. Po bato ba pesa yo respect zaka mobilité non. Ezaka libalati. Ezali ndenge yo moko ozali ko se prendre en charge. Ndenge yo moko ozali ko se comporter. Biloko nino zo dégager quand tu parles. Eloko nino bimisaka quand tu te mets devant ton petit écran ozo sala ba vidéo. O dégager kanini. Eloko yotinda batu ba respecter yo. Ezali yango wana. Ko yeba ko se respecter, ko yeba ko se discipliner. C'est pas donné à tout le monde. C'est pas donné à tout le monde. Ce que vous se discipliner, mobali pe oya zali bien koya. Ezate que oya ye kambali bosu mbala moko ozui. A ceux qui peut simbi to kabwani. Mais on ne refuse pas. Ceux qui osana besoin ya kozala na kopé. Tika ye na coulisse ko bimisa yeti. Jusqu'à ce que ako honore yo. Aussi obota ki no bana no 3 4 5. Mais ozo wele la kolakisa mutu oyo abimise lui ata infranté ponani. Ya zoya pona orana yo wana po abima basi balanda ye. Et puis effectivement parce que moi si azalaka soki amoni vedette moko azo bimana mobali moko boy. Basi ebele ba koma akoluka mobali wana bazo linga ya bimiku tuna star wana. O mwana mwasona kuto aza model nanga ya zo bimana ye. Basi bakobanda koluka mobali wana. Et puis mibali ba yeba kango yango ibayaka koluka ba fio ba yebani. Basi o ba yebani. Nous devons arrêter bande konanga. Tozwa kata ya ko étudier mobali nini okobima na ye. Tozwa kata ya ko étudier bango. Po ebele mokili baby bazo ya kapona ko sambisa. Et puis azo ya peso sambisa ser na ye ya communauté. Juste pour kombo na ye elobama quelques jours ou bien quelques mois. Et puis ba ye baka bien que soki azo bima na mwasi wa yebani na kata communauté basi ebele bakoluka ye. Na ba Instagram na bango ba ozwa basi ebele. Ebele ne ba yaka po babala te. Mutu ayaki kutu po abala alinga kutu kamera te. Alinga ba mona ete. Alors botika kamibali wana na coulisse, bosa ya musala na yo. Eza biro na yo, eza musala na yo. Pourquoi kuya ko lakisa batu ye? Eza coulisse, eza tika kuna na coulisse. Eza lokolo oza na biro na yo yango osalaka na media. Mais pourquoi il faut ya ko présenter mobile na? Po asala nini?
bazo ya koluka koyebana po babanda kolinga ba camarade na bino babanda ko basi bakomi kolinga bango par rapport na yo muto bimisie tozwa kata ya ko étudier mibali est-ce que aza ye muto na bando luka est-ce que akokisi ba nini ba condition ya mobali onga na zoluka est-ce que ba garde fou eza bien mena pour que na bimisa ye batu ba mona ye ko bimisa mobali ka pona ko bimisa te obimi na mutuka mbala moko alati yo bag ya fiança oyebi kutu ata yete mbala moko obimisi na media po esala nini toza ba bantu mindele boko sala ngo biso te parce que lobi bakotu na mbala moko ni bakobenga oseme lelo obimisi déjà 3 4 esili ba garde fou ni notier avant obimisa ye est-ce que ayeli te ke po ayebana nsima na yo bande konanga to sala vraiment attention sinon ba bandolo baka basi ya media bandumba boy na boy non ezate ke soko zole kana media nde okomi ko sala n'importe quoi non to se comporter na ndenge ya bien to luka muto azana maturité oko étudier ye na coulisse kuna pesa tambo ye bana zwata ya ko dialoguer ne ko tala tirelema yeli nini bande kona temps ko yeba po temps epesa ka raison kana temps ko yeba muto ko bimisa na note tika ye kuna akuta ki yo telemaka liboso ya kamera no siko yo ko bimisa po asala nini na Instagram o ko poster mutu abala yo te et puis okomo benga mobali na yo ta makambo to salaka moko to bana basi to zala mayele parce que mutu akobenga mandumbe za biso bakobenga mobali jamais ndumba te balo bakazala ka mobulu mais yo peut-être bakobamba ndumba ye bakolo bazala ka mobulu e basi ba wele la kaye bona boy mais yo bakobenga yo ndumba. Alors, il faut se protéger parce que bilo kwa na rattrapaka biso kaka. Mobala liboso ki ami bala ki ami sa to ke famille msusu ole ba mona oso bimisa ki déjà 4 5 mon famille msusu tant que mobala lingi mais famille ne koboya. Pourquoi? Parce que moi si aso ni ndenge na bimisi mo to mona déjà 2 fois 3 fois. Alors pour na ko éviter bilo kwa na rattraper biso tozala ka na secret to bomba kamibala na tile to monike ba sécuriser yo no bimisie et ça là vraiment bien. Merci beaucoup bande konanga ba obalandinga nzamba lola batela moko na bino na ngina lo bana bande konanga bavanda kana mbo soki ozana besoin ya kotinda mbongo na Congo na ba malili oyo na ba corona bazokotisa batu na ba western nyo na monegram kaka une personne. Donc, comme il moulongo, peut-être na ba malilo bato baza libanda. Alors j'ai pris cette initiative. Na le bato ba vanda kana Hambourg, awa tout autour kaka ya Hambourg ti ba 80 km, je peux me déplacer. Donc na osala transfert moko mobile. Donc o benginga na yepa na yo, o pesinga mbongo. To bengi ndeko na yo akei na bureau na ngai na Kinshasa. Parce que j'ai un bureau na ba flat na nga na bureau ezali gérant na nga apesi yo mbongo. Moi, je monte dans ma voiture, na zongi pananga. Donc, on se déplace na yo, te vandi panayo, benga ka na ba numéro nanga, 017 24 22 90 52, 017 24 22 90 52, o bengi ngai, to pesa ni rendez-vous, o pesinga adresse na yo, na tie JPS nanga, na ye panayo, ale, o pesinga mbongo, to tindi ndeko na yo epa na kitambo wana kitambo Vélodrome croisement Bangala Komoriko aye wana na biro ba servir mbongo nga na zongi nanga. Donc bato bazana beso tinda mbongo na Kinshasa oyo ba vandi tout autour na biso Hambourg awa jusqu'à 80 km tina kil na okoma nanga na ke na pesi mbongo na zwi mbongo na fandi wana ti ba servir ndeko na Kinshasa et puis nga na zongi nanga sans que on se déplacer. Donc eza cadeau na pesi bandeko nanga o ba vandi tout autour na Hambourg awa eza initiative moko na leka ki ya 3 jours liboso ya Hauptbahnhof na biso ya Hambourg tala mulongo place monogram ezalaka wana mulongo penza ti ba 500 mètres libana na ba malili oyo. Alors j'ai pris cette initiative ya koloba bandeko na biso ba vandi awa na Hambourg oye obenginga kaka o ngoti na mwa 200 no mwa 500 no mwa 1000 na yo benginga na ke kuna epa na yo na kati ya ndako to na kati ya mutuka nanga comme tu veux opesinga mbongo obengi ndeko na yo ake na bureau nanga na kitambo Vélodrome wana ba servir ye et puis nga na zongi. Voilà, et moi initiative moko na zwaki pona ko aider bandeko nanga o batindaka mbongo na Afrika ba vandi pembeni nanga awa na Hambourg. Voilà, merci beaucoup bandeko ya mukena zaki na lelo yango wana bandeko tozala mayele mibali boko lekela biso mayele boete baza ko sambisa biso trop muto aye o présenter ye aye bani aliye wana akei
présenter ye donc ba oluka ka ba fi oyo basi oyo baza na moi koyeba na kati ya communauté pona ko et puis ayebani na sima na yo après ake na ye bakomo tuno ba obengo semeki mbala boni alors il faut tozwa mayele bande konanga to tika bango na coulisse kuna botika bango na coulisse jusqu'à ce que omoni ke assurance na tu es bien assuré que azaye asi apesi mbongo alibala bobalani nde oki ko présenter eza pas importance te eza pas important te ko présenter mobali na média parce que ça le quoi bureau na yo présenter pour nani aza mobali na yo tu n'as pas besoin de présenter ye bande ko na biso mindele basala kango po bayebi ko respecter basi ba africaine mingi surtout ba jeune oya baslim bazolinga na bango basi balanda bango yango moni bazoya olinga bino alo boza la mayele bande ko na ngaya basi toza mayele na mebali oyo bazoya pona kosambwisa bandeko na biso ya basi toza basi toki olinga eloko wana te eza malamu te botretaka biloko wana na coulisse lero omoni ke bagarde fou ekomi déjà asi apesi mbongo aliba makambo nyonso omoni ke réellement c'est la personne que tu voulais nde oki oprésente soki mpe olingi eza mpe obligatoire te bakofandaka na bango mpe na coulisse yosano makambo na yo. Merci beaucoup bandeko na ngai nzambe alola abatela moko na biso tokutani na video